Bonjour la famille, Zangam Tunabino Gilmas, Maître Djoray, en tout cas, te kan koufou mundenga lobara toujours, Maître Djoray, en tout cas, na pesi bino bambote de partout obozali, en tout cas, Zangam Tunabino, na souhaite bino ba bon dimanche, en tout cas, ba week-end de la mouna moutou nyos o aza kolanda video oyo. En tout cas, to kotala ba publication de partout, ba tou nyos ba sali deja ba émission. Batu ba lobi o ba ifala ki ba loba mengai na za mutu oyo natala ka makambu between lines o ba loba ka ba fine lines wana ndinga natale laka et puis na sali analyse na ngai na moyoki batu ba commenter séparation ya Nicki Menga na Sarato la batu ba stali angone ti séparation batu ba lobi mingi Pona kota na muzindo ali kambo ya ntuka, niau ndeko na ngai na pesho bambote, Stevie, Goteni, Marine Pierre, ya ntuka bino tu Blandine, Bekazwa, Karl Zolo, Lulu Gamer, ya ntuka teka kufumu ndenge na uti koloba, Wivian Biantwari Kaviar, moko ya kilo, na pesho bino tu ya ntuka bambote, Semene Lamu, Lady Noir, donc... na pesi ombote Roseline Zuma Jeanne Yaya Luviki bino tu en tout cas na pesi bino bambote ezala na mutu oyo azako en tout cas ko mankenga ba respect na pesi bino tu bambote en tout cas c'est la vie c'est ça la vie ngai eloko na ngaki na loba entre ligne oyo après ko tala publication ndeko na biso ser na biso youtubez moninga na biso Saratola Oya oti ko gagner lelo procès nae akomi libre. En tout cas, ba makambo ebeleza sima ya ba publication wana. Totali pe kote ya mama na biso leader ya opinion mwasi oyo aza ko défendre ba femme de laisser ba femme baza ko manke bango ba respect. Nicki Menga yepe a publier elo kote sika etiki batu katikati. Ngai telemake naza kotala ndenge makambo za kokende na moni makambo ebele wana. En tout cas na lettre oyo Sarato la atindi pa na page ya publication nae elobi makambo ebele. Il faut kozala mutu oyo oza na tête philosophique, une tête psychologique pour comprendre makambo wana. Il faut kozala mutu ya ba lettre pour na ko comprendre. En tout cas Pona ngana kusuete nanu bore tablisema na Saratola. Ta bienke male makamu nyosu. Iyaka na avec raison. Iyapa inichozo iyaka kaka boye. Soki ozalaki deja na prison. Oyebi makamu nini zaeko lekakuna. Yomoko oko temwanye enjul mkoloko zala. Oko fungula mote moko temwanye. Batuwebele babengi ngai. Ndenge nasala ke misio la fwa pase ya lobby. Nenge ba remersenga na ebisaki bino nini sa Saratola ba ebisaki ye condition aloba kombo ya falite atika makambo ya fali vi privé ya fali atika ngo alobela yango te so botali pe ba comment nini lettre na ye euti koloba même chose sika bino batuboze ko chela ngate mbe nani mutu aza na raison ce n'est pas ça aussi qui compte wana yango eza ko compter penza te eloko eza ko compter eza oyo Oh, eskana lingina panza. Eloko zako konte makasi na makambo nyoso. Nanu, na miziki, avana kota wana na ngina loba, na pesa bino nini clue. Na miziki, na vi na biso kongolezi. Ba, vi artistiki ya ba kongole. Ba tokomi ko chiango ndireza special parapora ba mizisye misusu ya bamboka ya libanda. Je n'ai jamais vu na mbok donc na monde entier esika ba musicien bazala ka bacteria ba film ba personne publique bazala na vie musicale à part pe carrière na vie privée na bango pe à part c'est la première fois que nayo ka makambuyo na Congo en tout cas je glorifie Dieu parce que je ne participe pas na système social à Congo parce que c'est une chose nouvelle pour nanga koyoka biloko ya boye ba soki fali lelo asombeli bana nae ba montre wana ize loko private eza public ba okiko lobela yango soki
asali mariage, mutu asali mariage, eza miziki te, eza mariage, me batu bazako lobe la mariage. Me soki ekomi mutu asali divorce, ba lobe la yango te komi vie privée. C'est la première fois que na yoki makambo aboye na Congo. Même ba journaliste bazo leka na plateau, abi wana ba lobe la ka makambo ya privé te. Makambo ya famille te. C'est la première fois que na yoka makambo aboye na Congo. Ba vinyoso ya ba président. Ya ba musicien ya libanda kaka ya Congo. Na tika nano makambo ya ba bantu parce que bantu bazaka kaka na Congo te. Na ba Centre Afrique ba bantu bazali. Ba Uganda kuna ba santu ba bantu bazana. Congo braza bazali ba Gabo ba bantu baza. Me pona bango ba okiko loba makambo ya vie privée ba musicien na bango. Kaka pona au Congo makambo ya vie privée ya président et ya ba musicien eza ya kolobela te. Tshisekedi awa, bazolo bazako bota libanda, président na biso, azana basi ya libanda, ezolo bama na ba réseaux sociaux, na milia ba politicien. Wana eza vie privée te, vie privée me bazako lobelango parce que aza personne publique. Mais chez nous au Congo, sika po ekomi makambo ya fali ipupa, nani ba journaliste nyoso bakomi ko banga, bakomi ko se retire na makambo wana, wana eza kolakisa deja ke, nini oba bengaka corruption eza déjà na niveau élevé na niveau ya Congo de depuis que même koloba vérité banani ba journaliste ba komi ko banga effet ya ko bomba makambo wana sika nazo kota na ba vérité ba vérité ba réalité yango nazo tomber na kati effet ya ko boya makambo wana effet ya ko bomba ya koloba kaka ba bon côté ya fali lelo tozo mona ba retombe nango ekomi kokoyisa orchestre na ye botala après combien d'état fali ko beta na Congo aumeli mukia ke abimaki libanda po avanda kana France kozonga na ye artiste baza koloba superstar na Congo akende ko beta na rotana ka place moko ya restaurant. Me batu bazo mona ngote ki eza sinye moko ya mabe. Besi moko ya makasi ba desordre zana orkestre wana. Ken pia na kumbe defuwa za kufinga batu kaka pona kukumi, pona lukumu ya fali. Me lelo, ken pia na kalamingi tia wa beta maki ba mbatana ba podium ya F-Victim. Ba buke la kie kamera na ye. Lelo, ava tolo balano lobby, afinga ki mwasi ya fali. Alobi akabakate na fali alobaka mutu nyoso oyaza komanke famille na eto utare akofuta ken pia na lelo akomi kofuta ngo bakomi kobengana e deja na orchestre wana soki bofungoli miso boza bato akotala penza ken pia na basiba benganye na orchestre wana soki lelo bakomi ko se retrouver e pa ya nanyuyu ya eritye watanabe bakomi kokende kuna, bakomi kozonga paske bazalaki kuna liboso. Babimaki, bafingi eritye watanabe na ndenge ya kusakanate ba destabilize promosyo albome na ye ya liboso wana. Melelo balingi bazonge la eritye watanabe. Paske kotoyo, eza kobrile. Na karinanini na F-Victime pa fali pou pas eza kobrile tolinga te verite ango wana. Makambo e bandaki tina ba Cameroun na ba depuis de bandele ya ane ba tourner a fali nyoso na nini na ba Côte d'Ivoire na ba Cameroun makambo ezalaki deja ko banda ya Niki Menga ezalaki deja wana soki bo landi ba video na nga ya kala na lobaki fali azalaki na état normal été na concert nini ya Cameroun po akoma na niveau ya ko gangela ba fan parce que natikala jamais ko mona pena na vie na ngai. Mizisi ya gange la bafane na yo soki boza kosala kifu soki bo na kobima ezala kati soki omoni pe prestation na ye na rotana bota la rotana ndenge zalaki fali azalaki na hotel ependa kubeta concert te azalaki te mais batu balekisi yango boye parce que c'est fali pupa olia moya ko lobela fali likambo ya mabena epana biso ezate donc fali makamnyo siza bien bo compare yango sika na ba concert nyoso oti ko beta concert ya fali ya rotana botia eritye watanabe eritye sali concert moko exemplaire botala abiyema ya batu ya nani ya eritye watanabe classique botala boyoka orchestration na ye parfait image
propre. Avec ba spectacle encore anini surprise ya wera son na katia nini ya concert. Biloko ya boye, combien de batu balobeli yango? Bazako banga ko loba yango eleki bien par rapport na fali upopa. Bazako banga ba journaliste bazo banga parce que mutu ya ko loba fali azana baisse. Bako donc tamusu fali ko leka na chaîne na yete. Soit bako lobisa na bako loba na lisusu te. Wanande ezako boma pe ba musique na biso na niveau ya Congo ezako boma nini culture na biso ezako de tie kunini ko désorienté ba fali wana. Nga kutu mwena lobe la fere ezate, paske fere azobe tatamu sushi par mwa, defwa, pona ye, mwena lobe le kutu ezate, paske abeta kanae batuba yaka, me fali mwta oti koyaka la mingi te, ifala kia sala plis ke sa, abeta ta shetemba, abeta ta na showbiz, plas ya muneni, metale sika abeti, me batuba zako kumisa ke zalaki beka plas ya muke boy, tala podjumu muneni na plas ya muke. Otere penda, konseru wane zalaki na otere penda ya nini ya fali ipupa te. Bota la sika kwa kompare yangu aveke nani, Eriche Wata. Eriche abeti penda macha, abeti bango penda makasi. Tala nani fasoba tunayeba lata ki propre ya boye. Atukapo nangai felicitasyo ya nani ya Eriche Wata. Sika nazongi nani ulisusu na makambu ya Saratola. Saratola, eskazana kanda, poa umeli, promese nini oyu, nikimenga bzaeko pesa ye, po azala na sirete nyoso oyu, eko memae plase nyoso, azala na bapreve nyoso oyu, eko sala ke abi mapenda victorieze na makamboyo. Pourquoi Saratola benda nisima? Paske na lobaki deja na ibandeli, ba pekisi koloba kombo ya fali na makambu nyoso ba ti aloba tamu kolomoko te. Awa boko banda mwona ye akusala ba live na ako banda kusala me ako tika kombo ya fali. Puru soki ya tika kombo ya fali sika nani ako kontinye makambu ya Nikimenga. Purukua Nikimenga zo solola te. Purukua Saratola umeli. Purukua ba preve zate na biso ba tutoza koloba tutoza komeka kusubtenir nani Nikimenga. Ba preve penza tangible zate. Mutu azalaki ko pesa batu espoir ya ba preve ezalaki Saratola paske Saratola azalaki ko lakisa mwa ba image o ezalaki a peu près bien vrai ba manini ba image ezalaki presque juste mais lelo tozomona totikali na NK azako sala ba live chaque jour penza te tomoni ba la team Niki on dirait moi koko se komi ekoti na kati sika tozo ebate place nini oyo to banda kozwa ba news ya solo biso bato tozana posa toujours to soutenir la team Nikimenga association ya Nikimenga soki to lingi to yoka to landa ba information ba news to kozwa ngo wapi paske na Instagram ya Nikimenga azako publiete makambo oyo penze tali association soki to tali na NK de Bundes mutazane TV vice president azako tia penza makambu na ina Facebook na ete makambu za penza te. Saratola zalaki mutu neti bakiko tia nani sekretere. Melelo asali neti kosala rekil. Swat ezako rekile pou mye sote to yebite. Sika awa, binu ba oyo, sika binu batubuza na makambu angoli boso. Na chena nu masolo ya Jonas, NK de London avec Nikimenga ye moko. Sika nani mutu oyo akobanda ko leisa batu bafane na bango ba news. Nani mutu akobanda ko pesa la ba news. Nini ndezo ezo salema. Nini eko salema. Nini eko salema te. Toebi makambu ya marche irate. Toebi te pourquoi. Sika mwasi mususu ope azako defendre penza bien. Ondire na kinivo moko boye yake. Azo defendre bien. Eza soki magali lo mama. Mama wana tuka azako loba bien, azako solola bien. Mena ebite ba kapasite na bino nyoso na zota la bino kaka na musika. Mesoebo che, Nikimenga kaka neti CEO, swat president. Ba che nani NK, azanet vice president. Ba che Sarato la sekretere. Wana ngaki deja isi mbabie paske ba renyo nyoso ya mikoloyo. Eza la napoto, makambo ya zoom ndezo sala makambo. Bozi zoom, bosali ba swati WhatsApp group ya video wana bosololi
makambo ke kitoko parce que sobo bani makambo ya association et puis na makambo nenge zako kende bosali neti ko négliger ango parce que e bandeli nde sika makambo nyose zalaka difficulté nyose zaka ne bandeli soki bo décourager kaka na seconde oyo na ba minute choyo en tout cas boko zala na capacité ya ko gérer makambo ebele parce que eloko ya mukene ti association soki boza na nini na capacité ya ko tenir été déjà e community bo BBC nazo continue ko zela mutu na ngawa ke akotaki na binanda koyo bazo sala mwa makamu na bango na ko zoe nzoka ndi bazananu mais en tout cas ngai naza mutu ona linga kabino na lingi bino penda ya tro boza ebele ba oyo penda boza ko pesa chaîne nga chaîne ya chronique dinet oyo lupemba yango naza ko remercier bino mingi en tout cas naza ko remercier bino ya tro bino batu boza ko partager ba video bino batu boza ko like konini ko like ko aimer ba video bino batu boza ko s'abonner en tout cas na souhaiter vi bino susu ba bienvenue na chaîne oyo ba conseil eza très important pona mutu nyoso po évoluer kitoko ba conseil eza très important soki boza na conseil ko pesa ba commentaire ko zala na se wana toujours ya ba video soit WhatsApp nangeza la kawana me bino nde bozo tuna c'est comme si botanga ka penza te botala ka ba video penza na nini na difficulté po na tiaka toujours na écran nini numéro peza kaka awali boso na ngai bozwi mingi kote kuna po tozana décalage horaire ya 9h d'état bino batu ya France batu ya Londres tozana ba décalage ya 8h d'état soki bo herbozana tongo biso koto tozana pokwa herbozana pokwa koto biso tozana tongo tozo sala sika etu biso tozo sala bino bozo silisa etu zo silisa bino bozo lala mievo to sala kaba ba appel ba weekend wane ko sala kitoko ba appel penza weekend na za pre ko yamba ba appel na bino atu moment en tout cas na yamba kanangai mutu oya benga deja nga aibike na yamba ka phone mais en tout cas kala mingi tena ubanda ko sala pe ba live oya na ba live oya kulinga koleka na live atindelinga ba message oya lingi ko sala neti video ko intervenir na ba video selo ba sujet signalenga avant na ko chaîne neti invité na ngai na signaler ko na communauté ke nazana invité boye toko solo la mais mingi po ba décalage horaire ezo pesa mobulu na bino batu ya ba Europe ikubanda kusala makaka na ba weekend be mutu ya ba États-Unis ba Canada wana to banda kusala ngo kaka anytime de you call to sali plan we just go ahead atuka yango na bana Congo bana Afrique na lingi bino tro na ebike boza ko lingalinga ko tuna ngami tuna ebele po na ba ekomigre ko toyo eloko na sina lobby na zolo bango toujours botala ba video na kati boko découvrir makambo ebele bo s'abonner bo partager ba video wana soki boza na mituna na ko répondre na ngai neti toza na série moko bo na niveau ya Tunisie na za ko rappeler kala mingi te tozo solo la na ko répondre ebie ba se ba batu azay ebele musu na niveau ya Angola mi balé na niveau ya Jobour bazo linga makambo ya classe naza na ba misusu wa wapi Turquie bazami balé je crois bien moko na Rissi tozana mi balé na niveau ya Argentine pona zana ba fan ba landanga na niveau ya Argentine na Chili na ba Brésil wana en tout cas je suis très content pe fier ya ko zoatao ya kosolana bino bato oyo penza bozo encourager nga merci encore merci nata oyo boza kozwa pona kotala nga bo zala bomoko bo zala ini bo tika makambo ya biyoka yoka parce que esika bato baza kosangana satana azalaka toujours wana pona ko diviser esika bo décider mukolo boyoka na kikosala association boye ba ke wana na kati ezana ba emissaire ba kotinda ka pona ko sabola pona ko sabote groupe association wana alors ezana maboko na bino ko gérer yango bolingi telema eko telema bolingi kweya eko kweya yango na uti koloba donc ezana makamyo ezana maboko na bino soki bolingi kaka bo continuer dans le bon eko zalada le bon donc eko zalada le bon makamyo ezako dépendre na
détermination na bino. Makambu nyoso, c'est une détermination qui compte dans tout. Une détermination parfaite. Une détermination parfaite encore. En tout cas, on est ensemble. Je vous laisse ici et à la prochaine. Bye.